Salut, salut, salut la famille. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur STMM TV. Bon week-end à tout le monde. J'espère que vous avez passé un week-end qui toko. Na banda kuna bino, vous avez salab activité. En tout cas, moi, il pèse à ma kasi. Li banda bo profiter na climat. Beaucoup de si moi, ba vitamine na nzoto. Et salaka toujours elengi bande ponangai. Mes salutations à tous les abonnés de STMM TV. Merci beaucoup pour votre soutien, fidélité. Pourquoi pas la confiance. En tout cas, rien à dire, rien à dire. Talaka kabino. Famille Bota toujours les abonnés fidèles ba abonné à ma mère ba o bazaka wana bazangi sakate ba vidéo. En tout cas, merci beaucoup na ba soutien na bino lelo toyé libino analyse oyo peut-être kozala na ngou mukuse mais toyé quand même koloba na miniature na ngala tchina ngakaka papa na mwana. Ah oui, papa na mwana. Yo maman ko yiko bota na yo. Ozi mwana no obwaki. Ozi mwana ko ke oboko la te mtu msusu pe asaye nini abokoli. Siko mwana ana soki azwi zi. Abongi na zi. Azana droite asoki pe na mo papa mobokoli na ye. Eza motu nande na tuni. Donc bozo mwana tozana papa na biso elombe sukari. Papa azo frappe. Na film na biso d'abord ma belle-mère a joué mon bali ya ma mester mon papa ya grâce luzolo soko zota la film était va sur Bellevue TV allez regarder ma belle-mère et zawana déjà sur les marchés pour vous les fanatiques eza bongo et kuna pe bomoni Bellevue Kandi mutatike écriture na défaut. Babi mama koma azori koma toujours musala na ye eko bundela ye silence na ye eko bundela ye pe lelo toye kolobela nani lelo na otanga ba kombo mena miniature nanga na ko chate na ko tanga bino na ba kombo mena miniature nanga na ko chate po deja na comprendre je na yo lelo toye kolobela nanu. Papo yo, yayo yo, koko yo, jeno yo. Yepe lelo akoma na ye mosimbi lisango. Atika ko jwe akoma na ye journaliste. Don to lo bake, banda groupe ya les princes de rire, so na bo sanite. Bande koufa na seri ya ba sede wana. Ti lelo na kinzonzing boy na ki YouTube boy bazana sixete bazana visibilité te bane lo kote habite fona ro diembela nanu koto yo po ba lobi so na diembeli de bato yo na royokama na roza visibilité na talema na roza audience sikoyo. Famille Bota pesa la kanan komoko. Famille Bota sozo singe la bango mama bango bako zape yo. Moni sota la télévision entre ba parents na bana. Bazwi siko ba bêtise ba tchi. Moni ande ba parents ba wele la ka telokoman po ba zape loko wana. Famille Bota baza bongo. Soki ba sepeli na yote. Ate misyon na yo zo takataka ndeni ba zapaka. Baza bongo, famille Bota. Siko bazape nani? Bazape, barezape Mbondo de Paris. Mbondo de Paris, a sali bemisyo, alobi, non? Nazo sala, nazo denigre Bellevue, nazo critique Bellevue, nazo finga Bellevue, nazo akoloba n'importe quoi pour na Bellevue. Mais jusque là, retour, retombe, ezate. Olobi ba n'importe quoi na kombo ya Bellevue, ba kipe yote. Et à ma grande surprise, tolali tolamuki Mbondo. Alobi ki, sila akabakati. Si la azama boko makasi. Je me suis dit, oh,
do yo bande ko loba ko denigre belle vie parce que o kanisa ki si la opesa yo mbongo ba pesa ki yo ben information ki te soko zo denigre belle vie si la opesa yo ba mbongo. Ah, o se trompa ki si ko komi ko kumi sa belle vie. Belle vie akabaka, belle vie aza loboko pete, belle vie aza social. Oh papa, ten continue na linye na yo. Belle vie wana, fape sa kabiso, ngayi, via, elombe, aope sa yonde tinande nini. Foyo ko explique biso, ape sa yonde tinande nini. Musa nini oh yo sali. Oh, ils ont mérité pena que belle vie chaque fin du mois à canser la caillou. Est-ce que belle vie, ce qui a pesa ka via, faut kaka aya ko lobango na télévision ke te via ndenga zawana na pesa kaye. Ce qui pas o pesa te. Est-ce que ça problème na biso pourquoi pesa ka vie ate pourquoi kabela ka vie ate? Non. Bino nyonso bolobaka. Belle vie, maman na evia, maman na evia. Nani yango parmi bino nyonso obota la biso. So abandi ko beta parcours na ye. Ke aleka boete, ataka akutu kokota banzela poto. Soko tali ba parcours abatwe bele po ba kota poto na destiné na ye. Oyo kaka biso tokenda lunda à l'époque lunda boyebi. Tokenda lunda tovanda na luanda tokenda boyebwe tokata kata o senti ki parcours a tracé parcours. Nyonso aneti kaliye histoire. Soki belle vie pe na nouvelle vague via ezala ki kaka parcours pa passé wana pour les lois zali sika ya zali mais ceux qui pe batwe belé ba yebi belle vie à cause ya elombe grâce ya elombe mabe zawap pourquoi via ye moko e dérange ka été mais batu msusu e dérange ka bango pour ani via e dérange ka été. Pourquoi batu msu baya ko lobaki non faut soki ko sala bwe fasa le lango via soka ko pesa fa pesa via soka ko kaba akabela via o ye deja sa pesa via biso to ye biango to o ya pesa ka via biso to ye biango o yo pe papé lombe boye bika kaza loboko pete o ya pesa ka papé lombe monta wana nana wa ye biango. Et bi maka enveloppe à kakit, enveloppe à kaki. Ton ba lobi kuna, si la kabarate. Est-ce que fallait kabocha kombo a belle vie na kati? Po ba lobe la likambo ke si la kabarate. So ki pe si la azo kabe la papa na eta o pe sa papa na ete. E ye bi ka ye moko po anini azo pe sa papa na ye lombete. E ye bi. Boza nan na che la bino mwa. Audio oyo boyo kanano mbondo de Paris. Mbondo esopio. Soko zo kansa ke soko sali boye. Famili bote ko yamba yo. Famili bote ko fongolelo motema. Yaya yeba ke osambwe. Osambwe. Osambwe pinza. Bolanda. Boza na cha voli. Parce que via. Belle vie toi beaucoup la via. Okay. Et donc j'ai beaucoup dans l'amour de Paris qui je vois là. Belle vie. Mais belle vie, à ça m'a beaucoup peur. Non? Et pas y'a. Et pas y'a l'ombé. Parce que je suis pas. Mais bon, on a dit à qui c'est ça. Parce qu'on sentit c'est la thé. Ça a coulé. On a bien cabaraté. Belle vie de couleur. Ma raison, Wana. Vous savez, madame, laissez-moi venir. L'obana n'a yoko. Au moni. Et l'ombé n'a ça, Wana. Aza elongi ya pongi. Aza muta elongi ya pongi. Ça dit quoi? Aza naturellement, aza elle a une nature douce, hein, tendre. Elle va mieux te la poser. Mais il faut la elongi bien. Okay. Il faut la elongi bien. Et le matin, elle a coupé sa longue. Si tu n'as pas vu sa gaya, il y a un peu de la coupé sa longue. Il y a un peu de la coupé sa longue. Maintenant, juste un instant, on a coupé. Et le mal, on a coupé sa longue.
En principe, madame, moi, c'est-à-dire que je dis toujours ça, et l'homme doit beaucoup à Sila. S'il est devenu Olombe aussi, c'est grâce à Sila. Sila a eu comme la Olombe. Oh! Sila n'est pas généreuse. Ah! Eh, Mbondo, sokozo luka bazongi sona sen, papa, solo la. Eh, li solo ezalaka très important. Li solo ezalaka gou. Soki yo kanisa ki kete, nako demare, belle vie, posi la pesa ngayi place. Oebi combien de batu, bazelaka ba lekata na chena si la, bazo lekate. E bon yo yeno ka lobi, ti osali 5 emission na yo, okanisi bako chayo. Ah, skotan o moni, place yo pese la position e simbate. O moni ke Bellevue, hein? Do Bellevue pena mama social. Bellevue mama motema yako kita. Bellevue mama motema kosunga. Bellevue mama oyazake ayoka kakolela. Eh, Mbondo. Esopio, hein? Esopio makasi. Tango loba ke Bellevue fwa pesa yo. Apesa yo, apesa via, apesa lombe. Yango karriere ya Bellevue sikso ya za nango, yo mto kontribiye nango, to mwana batu asali ba efo persona ye, ndenge kaka viangwe komi nango mkuwa boye, azo bunda bitumba na ye, ala komi kozwa mwa gan pe na ye, mwa 10 francs na ye, mwa 20 francs na ye, nasuka akanise la Mbondo. Pona nini, pona formation, pona nini, pona ba repetition, to pona nini. E oza sir ke Bellevue a opesa yo. Oza vraiment sir. Moi je pense que ozo angote. E loko yo zo luka, so luka pela Bellevue a peso ozo angote. Soki pe ba pesi yo ozui, oza noka lokoso. Oza lokoso, mawelisa, soki kutunga na kuzwate po eko sopa ngayi. Eko sopa yo. Bandeko, Bellevue ngo asala bino nini. Mutu aza na kwe na ye, na makambu na ye, na vi na ye. Ndenge ya zo tambu silangu. Ndenge bino pebo zo mone zo kendele. Avandi na kwe na ye, me tongo midi pokwa. Oza na posa petit dejene, olobi kombo ya Bellevue. Oza na bezo ya lunch, olobi kombo ya Bellevue. Oza na posa dine, olobi kombo ya Bellevue. Bellevue pa aza mwana mututu. Bellevue pa botama ha, na baparan, aza na fami, aza mwana nzetete. A mwana nzetete. Bondo de Paris, soko oza na bezo sikse. Omonika ndenge group na bino ekufa na ngo wana. Loko oza sir d'abord na yomoko. Ozwi ba tono, ozwi ba poso, ozwi ba ngalufar. Bango batu bazawa na po, ezalaka ngalufa na lokulipe ya sonam, batu basimbaka grupu wana. Loko ngalufa raza, yo za, poso za, tono za, bo sala ranano ata bagag kas entre bino. Fongola chene na yo, bo bandata na bagag, bo se lance, bino pe bo kreye, ya bino platform. Ndenge ba Bellevue ba kreya ya bango, ndenge ba Sila ba kreya ya bango. Yope bima mouto atre, sinye paka wana, sinye yuma wana. Na place ou vande la rabe misyo, tongo midi pokwa, kwa koloba kama be ya Bellevue. Kwa koloba kama be ya Bellevue. Bellevue a ope se lombe, so ki azana ngo banda le lo ti lobi. Ah oui. Akope se lombe banda le loti lobi soki pena zana ngo. Ye moko soki conscience na ye zo reconnaître que te.
papa oyo a mérité a salango etango a salango te pas prouver batu ke te yende azanango te elombe ndenga azawana aza na ndenge ayebi place nini achaka mwana na mwana nesika na ye ayebi Belvie azala social liloti Belvie azala ka social banda kala tomoni jini mwana lemba lobiango si lazana ndenge na ye Belvie pa azana ndenge na ye soki bandenge o bango bazana ngo lelo bazala ki bongo te peut-être pe lelo to beta ka masolo msusu alo soki mutu eza ndenge na ye ki mute mama bena bino et ça la te ke bo décourager mutu bo décourager mutu te atika ko sala bola mpona bino ndeti mbondo peno bimi na oka nil pa oye na oko ti est libre de défendre quelqu'un wana pena to boyango toza na o libre mais oya kindo kokota bitumbo ngala koloba eleki na ngoyo na makasi monda YouTube oye bindenge tambola te oyo eza théâtre oyo eza YouTube monda YouTube oye bindenge tambola te siko nde babandi kokotwe malembe kibomoto na yo bandi kozonga yo moko lobike Belvie faux apesa akabela kanga apesa ka via eh boy na boy boy kana audio o emission ho sexe nga me patcha malonga kanga la mona ko zo yango yo oh mbondo plera mbondo demanda a connaît pas a demander eh yele toyoka sa via parce que via Belvie droit beaucoup la via okay. Et donc c'est bon. Belvie doit beaucoup à moi, Mbondo de Paris, par rapport à quoi? Est-ce qu'ils appellent par force? Tout est à volonté à mon tour, faut et ça là. Belvie na via, pacte nini oye Belvie na via basinya, o ezake ape saka e kaka er nyonso. Bino bozo lingaka, elombe ye wana zo beta katolo ya bana na et. Te, tangwa beta katolo ya bana na e, alobe la rape Belvie, n'est-ce pas? Mukolo nini bino bomona via, ataka kana direct na ye na Facebook e, na chaîne na ye, na emission, akumi sa Belvie, to alobe la Belvie. Muko nini? Po bino pe na retu boze laka e Belvie, aya ko salaka o esengeli po na via. Elomba za papa mobokoli. Oui, tonzimi. Siko, soki to omona o to omona lelo, soki eza grâce elombi, po na nini te elomba lia mbongo a Belvie. Po na nini te alia. Mbondo, Belvie doit beaucoup. Beaucoup ango. Pardon? Ewo, toyoka audio. C'est parti. Ekeyo. Sa via. Parce que via. Belvie doit beaucoup la via. Okay. Et donc, j'ai beaucoup dans l'amour de Paris qui se voit là. Belvie. Mais Belvie, a ça m'a beaucoup pété. Non? Et pas y a. Et pas y a l'ombé. Parce que je sais pas si. Belvie, a ça, le beaucoup pété. Et pas elombe. Wana selon yo. Do yo moni kaka ke azalo boko pete et pa elombe. E bongo bato baloba ke Belvie futaka batu ba mbongo po balobela kae. Yo yo kika lo boko pete. E pa yi ya elombe. Belvie zaka lo boko pete et pa ya mutu nyonso. Oye sengeliye asa nini asunga. Popo kendo ko tala bana bitike. Pour soutenir mutu boy, pour soutenir œuvre boy, faut ala muto yo au pesaka. Yo siko comprendre que
banana bando lobela sila sila otanga kate sila osalanga boete abenganga la filmete tika na balsamanduki na Bellevue message oyo vidéo oyo ata Bellevue ata liango famille libota ekoloba na Bellevue te toboy olobi toboy ba polémique olobi ba polémique ko toyo kambondo a oloba oyo za kama boko pete te toboy famille bota boyoki boyoki pib ya bébé Rico siko na kata STMM TV ebimi pona nani ebimi pona mbondo de Paris plaira ah oh eza déjà moya zo senga soutiens-moi soutiens-moi Yahweh soutiens-moi Bellevue de zaboe mobulu ku Fransoni ku mona mpasi yaya mobulu yango akena ngona kanda lobi Bellevue me doa te doa kwa Bellevue te doa combien botika mwana batu kimia botika ya sala vie botika ya zana famille na e botika e botika e azape mwana etike boni ko bundisaka e er nyonso balobi to lukana kimia cherchons la paix to luka kimia boni ba comédie bozo ko ka ko luka kimia te entre bino na bino he ke yo Papa Lombe, liango pena, beaucoup tango pena, liango bien bien. Tango Bellevue zo peso enveloppe wana, liango avec joie. Liko nango tango zo loba maloba malamu. Nzamba zo pamboli, ba porte zo fungwama. Parce que, azala kane mutema, pepele, azana ye mama social, azana ye muto asungaka, eza dona ye. Kosungeza nango dona ye. Mbondo, dès le début, soko zaki na besoin li sungi. Fallait dire ça. Fallait dire que non, ma sœur Bellevue, en tout cas, ndenge za boye, nga yaya na yo, tala boye, akoke ko bengo pena privé, a solo li na yo, sans que public eyeba. Na place oya ko démarre ye, o dénigre ye, o lobaba n'importe quoi, si ko e komi, Bellevue me doit. Boko. Siko yo soko lobi bongo. E bongo via o mokil mo bimbe loba kete. Avuta nanko pa via. Via o loba nini. Soki mbondo de parazo loba bongo. Via sko soka fungoli mi kroate. Ha, aloba. Aloba nini. Aloba nini. Bandeko. Tozo ba leso. Tozo maele. To comprendre ndenge lokoyo ekomi kokende nanu bobaluki bobalusi malubate nanu bomoni e socialité bolamu nae tango bino mo bobando mona ah e bando bundele boko changer ba version mutu patinda rabino bolobela bango azate tango bande ko lobela sila Ozo sokoli e oke pe non sokolo pakoli mafuta na oche pe mwa parfum na so ki ezali oche oke na plateau bayambio obandi ko demare. Mutu moko ta tinda kiyo mbondo e demare Bellevue. Mutu moko te obando sala ngo na volonte na yo. Do loko ezaki eloko obande ko sala na volonte na yo. Zala kaka na bande na yo wana ya ko soutenir sila. Soutenir sila pour amour vrai. Ko soutenir yete pona bolingwa mbongo. Yo kanisa kike, soko zo lobela sila, bako pesa yo mpata. Or, eza bongo te. Eza nango bongo te. Lakisa bolingo wana ke ozo soutenir vena sila na ndenge ya solo. Me pa Bellevue, place ezate. Ezate. Pa to soko bando souteni, public eye ba ke osala mwaka abongo, po ba kabilo, po zayasi o yoki, yazala ka mama sosial. Anko ba binga ke la patrona. Do ana veze pe non mona ki patron na ye, o vivre ango, o za mwa tsweke, po yope, ba bando lo ba ke, mbondo koma ko kende na biro, biro wane zo manke yo
biro wana yoka kana sango zana posa yopo koma kune oko koma te ya ya yoka kango kana sango biro wana ba papa lesi bazwa ngwende biro wana ba papa Serge si bazwa ngwende kaka ndenge yomoko lobaki omonte ke soko komo boule Belvie c'est que Belvie bando tindo yoso ba papa le ba bando tinda bango ba dendo ba nini yo turo ba bando tindo kendo kosomba papier mouchoir na pangusa mutoki mbondo kende kosomba oko kendete pona ba $50 yango yo lobaki. Ah, maloba na yo, eko bomisa yo. Tango zo lingo bando lobe la Belvie ki social. Po bacha yo pembeni, ozo akarol. Ah, siko ngayi, na oye biso kete, soke oke kuna Belvie pena foko oye bise ke moni mbondo. Loko ayoka biyoka yoke za la rabongo teme, ye siko simbi se touche. Ye pena sombi sakaye. Ato za poso mela opirte yebisa keno kosombelo. Ah oui, yebisa ye, mbondo, vazi, va chete, nini, po oyaki ko denigre, bande konwa mi bali, ba parent, ba responsable lo kwa yo, o kritike bango ke, ba stindaka bango, e pa ya Belvie. Muntu lo kwa la Serge, papa ale, eske Belvie ko yoko tinda bango. Des fois, nous devons réfléchir la famille. Foto kanisa, soko lingi mutu te vanda na kwena yo, ezate ke obanda kako mona mabena ye. Non, ce n'est pas bien. Belvie a salabino nini. O ti le lobo oko kako tika ete azala kimia. En tout cas, abonnez-vous massivement sur STMM TV. Likez, partagez, commentez. Le lot aux week-end. Donc, émission Nangaï, Ekoikokota dimanche, Ekoikokota samedi, Ekoikokota pe lundi. Ça dépend kaka. Ça dépend la famille. Donc, nalinga rabino mingi, nalabino tokutene balasima. Toyela ki nanu, toyela ki nanu mbondo de Paris, oyo. Toyela ki. Tika Belvie kimia, tika ya lez, tika pe elombe kimia, tika ya abukuta mbongo, mikuwa wana elengi gu, tika ya liango, tika ya agana droit pena ya kuliango. Yope forme bana, bota bana, artistique, baba na kolesa yo, ba peso, ba envelope, po oyoka elengi ya kubota, pe oyoka Elengi Yakobokola. Abonnez-vous massivement si STMM TV, likez, partagez et commentez. On se retrouve à la prochaine vidéo si Dieu le veut. Bisous. Noëlla, des gros bisous. Rachel Mujingawetu, des gros bisous. Malili, des gros bisous. Winner, des gros bisous. Ah, Maman Henrietta, des gros bisous. En tout cas, Banalman, tout. Ban Allemagne tout, ban la France tout, ban la Belgique tout, ban États-Unis tout, ban Angleterre tout, ban la tout partout dans le monde. Maman Fifi, na Brésil, ban Botenayo, Yangwana, ban Luanda, de gros bisous. Ah, tout bien. Ah, muito obrigado. Tabo, nada. Nasuki wana pardo portugais na yebite, en tao. Muito obrigado. Bye-bye.